Boye malamu libota. L'épisode ya suka ya saison 3 ya Good News Network. Mbote ute ngomba Kinshasa. Kombo na ngai Joseph Matampila. Pe ngai Rebecca Gitango. Pe tozali wa lelo pona kokabola na bino maimaleka ki na sanze ya juin. Sanze etondi na basango ya kokamo ya ba 8 secteurs géographiques mondiaux na biso. Lelo tokobana na liye bisimoko ya spécial uta na Los Angeles na Californie. Pe na sima Trozon Sabino na moi bambongwana ya bokambia monene. Na sima ekoya ekoya liyebi simo susi ya spécial uta secteur mondial na biso ya Amérique Latine, basango malamu ya molongo pe na suka tokosuki sana édition moko ya Mercy ya tina mingi ya mokolo na biso ya eteni ya mokolo moko na bomoi. Na bongo pona kobanda tokopesa maloba na couple ya bokambi ya administration pe ya mibeko ya ba secteur mondiaux na biso docteur Michael P. Sharon Kirchner pona liyebisi moko ya ntina mingi. Na pesi libota na biso mbote uta Los Angeles na Californie. Na memeli bino rapport moko ya kokamo na ntina ya contribution phénoménale ya ba mission spéciale ya printemps 2023. Pona ba oyo bauti kozwa libati sisika, mbala mibale na mbula libota ya ba eklesia na biso ya États-Unis ba pesa ka collègue spécial pona kosunga bobandi ya ba eklesia ya sika pe ba missionnaire na mokili mobimba. Nazali na esengo mingi ya koyebisa bino ete sima ya ba sanze ya ba sacrifice ya mosala makasi pe losambo mingi ba eklesia ICC na biso ya États-Unis et pesi koleka 5 millions de dollars pour na ba mission ya printemps. Yango to tangi ko tute misolo oyo epesamaki pour na ba mission na ba eklesia na biso ya libanda ya Amerika. Tozali komona 2 Corinthiens 9 verset 12 à 13 ezui bomo inatango na biso. Po ete mosala oyo bozali kosala ezali kaka pour na kokokisa ba posa ya bandimité kasi ezali pe kopesa matondi mingi epai na Nzambe. Lokola ba sepeli na motuya ya mosala oyo mingi ba kopesa nkemo na Nzambe pour na botosi oyo ezali ko tato la bosembo na bino na nsango malamu ya Kristo ba kupesa ye pe nkembo pona bokabi na yo na kokabola biloko na yo elongo na bango pe na bato nyonso. Tozo pesa matondi mingi na ba eklesia nyonso ya Amerika pe na ba eklesia na biso ya mokili mobimba pona oyo ba pesa ki na ba mission pe na bokabi na bino oyo ekokani na mosusu te. Bolingo na bino pona Nzambe pe pona bato ezali komona na penza na mitema na bino pamba te bopesa ka mosolo na bino na esengo. Likabo oyo ya kokamwa ekosala bokeseni ya seko lokola ekopesa nzela na kobanda ba eklesia mingi yango ekosala pona kobikisa milimo mingi lisusu. Likabo oyo ya kokamwa ekosala bokeseni ya seko lokola ekopesa nzela na kobanda ba eklesia mingi yango ekosala pona kobikisa milimo mingi lisusu. Tolinga kabino mingi libota matondo lisusu pona ba mission formidable oyo ya printemps penkembo nyonso ezonga epai ya Nzambe. Matondi mingi Michael P. Sharon pona rapport oyo ya nguya pe sikawa tokabula bambongo na minene kobanda na eklesia ya Miami oyo ezali ndako ya sika mpona Luc pe Brandi. Eleki kaka sanza moko nsima ya pene ya mbula moko na mosala ya eklesia ya nguya ya New Delhi molimo ememaki Brandi pe Luc Speckman na eglise chrétienne internationale ya Miami. Bongo kolo atindaki couple formidable ya ba docteur Ricky na Colin Chalino na esika na bango mpona kotambwisa Asie du Sud wuta na New Delhi. Nzambe asalaki Ricky pe Colin na nguya mingi na mibu mine emileki lokola asalaki na nzela na bokambi na bango mpona bobakisami ya ba eklesia ya Asie du Sud Est komanda kaka 200 disciples na ba eklesia mibale kino sikawa kokoma na ba disciples 850 na ba eklesia 7. Wow. Le 7 juillet ba Chalinor balongwaki officiellement mani na Philippines mpona New Delhi na Inde mpona kozwa role ya bokambi ya Asie du Sud charge géographique ya 8 nations pe 1.8 milliard ya milimo oyo ebunga. Sin pe Crystal O'Connor elongo na Clifford pe Jazz Ablin bakende longo na ba Chalinor baninga na bango ya bolingo uta mani kino Inde. Ba Ablin pe ba O'Connor bazali ba partenaire ya solo ya bopandi sango malamu ya solo. Brandi na Luc bazali na botondi mingi epai ya Ricky na Colin pe bazali kozela na esengo komona makamwisi mingi oyo ekoya na Asie du Sud mingi mingi na mboka oyo eleki monene na liste étoile ya mokili endo na bafandi 1.4 milliard na tembe te. Lokola mingi kati na bino boyebi malamu ntina ya mission ezali kotombola bana mboka mpona kokamba na mboka na bango pe lokola mosala ya mission ya Bachalinor na Asie du Sud Est ekomi pene na suka batika ekipe moko ya nguya ya bokambi oyo
oyo baza batu ya mboka Philippines. Bachali nord bakoti ka bokambi ya secteur géographique ya Asie du Sud-Est et pa ya baninga na bango ya motema. Marc na Mike Carbonel. Ba Carbonel bazali bana mboka ya Philippines. Oyo bazwa ki libatisi na discussion biblique ya ba Kitchener na Los Angeles. Pe bazala ki na kati ya équipe ya mission ya Mani na mobu 2015. Ba Carbonel basila kolongwa na Dubai pona kokene na Mani, pona kotambu isa ba Eklesia ya nyonso ya Asie du Sud-Est. Pe Zach na Ariel Shield oyo ba bokola mape na libota ya Chalinor, balongwa ki na Mani pona kokamba Eklesia ya Dubai pe kotambu isa Mosala na bikolo ya golf arabe. Na secteur mondial ya Terre Promise, Jordan na Alisa Swan, oyo liboso basala ki elongo na ba Brandi na Luke na New Delhi, bazongi na États-Unis pona kozwa bokambi ya Ecclesia ya Boston. Lisusu emeka pe Lucia Amogus bazwaki lokumu ya kokamba siko Ecclesia ya Kaskobai na Portland na Maine. Longonia na banso pe na libota. Tosengi bubate la bambongwa na oyo nyoso ya kosepelisa na mabondeli na bino. Pe sikoyo, liyebi si mosusu ya spesial oyo wuti na ngomba Mexico na Mexique. Mbote na biso libota, tozali ba Morenos. Komo na ngai Raoul pe oyo azali mwasi na ngai ya bolingo, Linda. Pe tozali awa na kolobela conférence ya ba mission ya Amérique Latine oyo ezali koya na titre sin limites oyo lakisi ezali na ndelote. Tozali na esengo mingi ya koyamba conférence ya mobu oyo awa na Mexico City engumba ya mokonzi. Pe koyamba ba disciples oyo bakouta bisika nyonso mpona kosangana na biso mpona mposo moko ya kokamwa. Ba fete ekobanda vraiment na mokolo ya le 23 juillet na dimanche ya Inix. Si mabutu wana ekozala réunion ya bakambi ya Ekotinzu et colanda le 25 juillet na séminaire international ya bokambi ya campus ya 2023 côté les manakati admiration mbala moko na sima ko banda mokolo le 26 kino le 28 juillet conférence ya ba mission ya Amérique Latine et ko salema libota esengeli bozala ata na moko ya makambo na poso oyo ya esengo ya boyokani losambo matea ya molimo ya motuya mingi pe kutu momekano ya boninga lokola tozali koyamba tournoi international ya football ya ICCM na mokolo ya samedi le 27 juillet tokutana na Mexique. Eh, hey, pe na nyoso wana soki nzambe ya lingi mokolo ya dimanche na conférence de la mission ya Amérique Latine tokotata la 11e cérémonie ya lancement mondial ya ICCM pe botinda mi ya équipe ya ba mission na Quito na Équateur. Na yango bobo mpe ba visa na bino po ete boya tosangana na biso. Tokutana na Mexique. Matondo mingi, Dr. Raoul Pelinda Moreno. Tuzali kozila nesengo nyonso komona bino kuna. Pe, na kolobe la ba conférence internationale ya ba mission, sanze ya juin eleki, e bandisa ki na ba conférence misato ya ko kamwa. Wow. O to kolobe la, tango toko pesa, basango malamu ya molongo. Na sanze ya juin, ezala ki na ba conférence misato ya ko kamwa, ya mission ya mokili mobimba oyo, bakama ya ba disciple bakoka ki kosangana. Na ebandeli ya sanza ya motoba, tozalaki na conférence ya yambo ya lisi toale ya ba mission ya Afrique francophone na Abidjan na Côte d'Ivoire. Thème ya kosepelisa ezalaki, fais-moi voir ta gloire, moni sangai nkembo na yo. Jeudi na pokwa ya 1er juin, bakambi 100 basangana ki po na dîner ya ba conférencier na hôtel Ivotel na centre-ville ya Abidjan. Na Blaise Femba oyo ateaki na lolengi moko ya nguya impact ya kembo ya nzambe. Vendredi ezalaki atelier ya batongi ya Ecclesia. Tango etondaki na mateya ya bofuli oyo eteyamaki na bilombe ya bondimi lokola Dr. Matt na Ellen Sullivan na Miami pe évangéliste Miki Ngungu ya Kinshasa na République démocratique du Congo. Samedi ezalaki mokolo na bango ya Mercy. Esika ba disciples bazwaki libaku ya hotel orphelinat na bana 71 oyo basundolama mpona mwa ntango ya rapprochement na nzela ya masano pe makabo pe bokabi ya bilei pe biloko ya bopeto. Na poso wana ya kobosana te, bakouple mitano baponamaki lokola ba évangéliste pe ba conseillère de femme. Na mokolo ya dimanche na tongo, ba disciples bazalaki na bozali ya kembo na bato 1161. Kakate, batinda miya conférence ya ba mission ba pambola maki pona koyoka ba nzembo ma bondeli pe mateya kasi ba mona ki nzambe a pambola kondima na kokamwa pe mosala makasi ya ba disciple ya Afrique francophone na 36 baptême pe de restauration. Pe kitwana esuka ki na botinda mi na molimo mosantu ya ba équipe missionnaire Misato. Cotonou na Benin, Lubumbashi na République démocratique du Congo,
nantana na Madagascar. Lisusu na continent ya Afrika. Na suka ya sanza ya juin, conférence ya ba mission ya Afrique et Salemaki o ezalaki pe na thème monisanga kembo na yo. Pe lokola milimo 311 ezalaki wana bazalaki na weekend etondisamaki na makambo mingi. Ezalaki na nyonso kobanda na kotambola na bangomba pe momekano na bango ya ndembo ya mbula na mbula. Kino na losambo ya esengo koleka na ekole ya Mercy pe molulu ya bobandi ya ICCM 2023 Africanus. Kozanga kobosa na ete, bosuki si weekend wana na babatemi bale ya kosimba mitema na restauration moko pe botin na miyaba ekipi ya bamisionere na Accra na Ghana pe lisusu na Lusaka na Zambie pe Nairobi na Kenya. Esengeli koeba ete, ekipi ya mission ya Accra ekambami na mwana mboka Ghana kwa kusakodi oyo abatamaki epa ya Dr. Kip Makin na Portland. Local étudiant à Reed College. Alors qui formé par le docteur Jason Dimitri na San Francisco. Pe bobele sanza moko eleki azwaki mosomi na ye ya mwana mboka ya États-Unis. Nzoka ndi nakokanisa maloba mususu ya Biblia na Hébreu 11 25 à 26 na kondima kwaku aponaki pona mwasi na ye ya America Ashley, mwana na ye ya mwasi ama pe ye moko konyo kwa mailongo na bato ya Nzambe na esika ya kosepela na bisengo ya Amerika. Atalelaki soni mpona bolamu ya Kristo lokola motuya mingi koleka biloko ya motuya ya Amerika. Mpona kwaku na libota na ye, banayi kozela mbano na bango ya esengo. Kwaku azali exemple ya kondima mpona bana mboka bisika nyonso bazali. Sikoyo, totala mwa makambo ya tina ya konferansi ya ba mission ya Afrika. Ezela ki likambo ya kokamwa. Komuna bobandi ya ba eklesia motoba na Afrika na eleko ya mulunge oyo. Lisusu na sanza ya juan, ezela ki na konferansi ya ba mission ya Pacific Rim oyo ezela ki na moto. Ezela ki na tem telema na somo tope telema na kati ya admiration. Yango esalemaki na moko ya bisika ya mayangani oyo eyebani mingi na Philippines, le Philippine International Convention Center. Ba disciple bayaki mosika na makelele uta na weekend ya matea ya kosimba motema. Bondeko ya molimo, boponi ya bakondi, mabatisi ya bato 8 pe botina mielonga ya ekipe missionnaire ya Bangkok na Thailand. Totala. Amen. Let's give it up for the Bangkok, Thailand mission team. Amen. And I do want to just lift up Vladdy and Cello. They planted the church in Phnom Penh. Now Bangkok, they are being instrumental and chosen by God to evangelize the entire Southeast Asia Peninsula. And so what we're going to do is, as in Acts 13, Nick Bordieri and Tony Antelon, we'll be praying as we send them out. Ezali esengo komona bopusi ya kowumela ya ba conference oyo ya ba disciple bazali na libaku ya koyangana. Na tembete mokundoli pe bokeli ya molimo oyo ezwami na tango ya ba conference oyo ezali na motu ya mingi. Matondo mingi na bakambi mpe ba coordonnateur nyonso oyo basanganaki pona kosala ete ezala na impact mingi. Amen. Na basango mosusu mingi na secteur mondial ya Amérique Latine, Église chrétienne ya Sao Paulo na Brésil ebongisaki mokolo na yango ya basi na zaliye. Basi 160 ya Église ya Brésil bayambaki pene ya basi 300 pe bongo sima ya ba performance na théâtre pe na miziki pe matatoli ya kosimba motema. Conseiller de femmes ya secteur mondial ya Amérique Latine, Linda Moreno, ateyaki na tina ya Marie de Bethany, pe lolenge nini Yesu atombolaki ye pona mai asalaki pona ye. Pe lolenge nini azali na posa ya kotombola bana basi nyonso ya yo, pe pona komi pesa na biso epai ya Kristo. Kolanda yango, Nzambe atombolaki solo ministère ya bandeko basi ya Sao Paulo pona molende pe bolingo na yango pona babungi. Pe basilisaki mayangani wana na babatem 6 pe na ba restauration misato. Amen. Longoni ya bandeko basi ya Sao Paulo. Pe lisusu, sika wana secteur mondial ya Amérique Latine, tozali na église ya Cité des Anges.
y a Los Angeles na Californie, oyo ewuti kosala 16e anniversaire na yango na mokolo ya 4 juin. Oyo ezali ko kawisa mingi na eklesia ya Jérusalem ya mouvement na biso, ezali bosembo na yango. Formation ya bakambi mpe kotinda ka ebele ya ba disciple pe bituluku ya ba missionnaire na mokili mobimba na boumeli na bambula. Ya solo kaka na basanza mibale oyo eleki, eklesia oyo etindaki ba disciple 42 na bituluku ya mission pe na bituluku mosusu ya ba mission supplémentaire na Lincoln na Nebraska, Denver na Colorado, Dallas Fort Worth na Texas, Maui na Hawaii, Kona na Hawaii, Port d'Espagne na Trinité pe Bangkok na Thaïlande. Ata ko bongo, ata sima ya ko tinda ba disciple 42 na mission na ba sanza mibale oyo eleki, nzambe apesi bango bokoli ya monene pe sikoyo bazali na 960 disciples pe eklesia ebakisi bato 282 na mikolo 180 ya liboso ya mobu 2023. Wow. Elingi koloba 237 baptême na 45 restauration, nyonso oyo pe bazwi koleka 1 million de dollars pour la contribution spéciale ya ba mission. Mwinda eklesia na biso oyo tobengaka Jérusalem engingaka makasi pe tozali kokamwa na nyonso oyo nzambe asali pe azali kokoba kosala na engomba ya banzelu Los Angeles. Makambo mosusu ya esengo na secteur mondial ya sagesse ezali lisusu na ekolo ya Caraïbes na Cuba. Sima ya kobanda Guantanamo, Église chrétienne internationale ya Cuba na mobu moleki, Jared na Rachel Magdi bakambi eklesia ya Tampa Bay, bazwaki mpe popo na kokende Santiago na Cuba, pe bayambamaki na bokambi ya eklesia ya Guantanamo Amaris na Miladis, pe na badisciple misusu ya Guantanamo lokola Alejandro, Alfredo pe Rosie. Moti Église chrétienne ya Mani, na mwasi na ye Louise na Isabel Morales, bayokaki lisolo ya babatême nyonso ya Église chrétienne internationale ya Guantanamo. Yango wana bakomaki na posa mingi ya kokota na mouvement. Sima mikolo mingi na kosala ba étude biblique, bato 6 bazwaki libatisi na mokolo ya dimanche le 18 juin. Mibale kati na bango ezalaki Louise na Isabel oyo bazali sikoyo kokamba groupe ya ba oyo batikala na Église chrétienne internationale ya Santiago. Boye malamu na libota Louise na Isabel. Na secteur mondial na biso ya Europe, na Berlin, na Allemagne, tozali na lisolo ya Daniel. Daniel Oyazwa ki diplôme na ingénierie de développement commercial. Alongwa ki na Inde pe akenda ki na Allemagne po na kotanga pe kolonga. Kasi amiyoka ki ete azala ki na mokano te pe azala ki na posa eloko mususu. Na yango nzambe amona ki posa wana pe aseyela ki devine, batize ya yambo ya campus ya Berlin na kukuta na naye. Pe bongo, sima ya kosala ba étude biblique, Daniel abatisa maki po na koyamba mokano ya nzambe po na bomoi na ye pe po na kobikisa milimo mingi lisusu po na Kristo. Boye malamu na libota Daniel. Mpe na secteur mondial ya Australie, Raymond o azali mutu ya mboka Taiwan azwaki libatisi tango ayaki na Australie na février na 2023. Sima ya conférence ya ba missionnaire ya Australie na santé ya avril, a tout isamaki mingi na bokutani na ye na ba disciple ya Taiwan pe na ya Chine na bo ete sima ya sanza mine ipamba ya kozala disciple ye moko azwaki ekateli ya kolongwa na université pe azongaki na Taiwan po na kosalisa na kobikisa bato ya mboka na ye. Tokende na Fédération du Nord, tozali na libatisi ya motema ya Stacy na Minneapolis, na Minnesota. Mwana mwasi ya Stacy madi azali disciple oyo kala mingi te atinda maki uta na Minneapolis po na kosangana na eklesia ya Sydney. Mama na Stacy ayaki na eklesia po na mbalana ya yambo penza na mokolo ya basi ya Minneapolis na sanza ya Mars. Na sima Stacy abandaki ba étude biblique pe kobongola makambo na ndenge ya likamwisi. Yango wana mwana na ye ya mwasi madi ayaki na mpepo longwa na Sydney po na kokamwisa mama na ye na kokoma yambo ete culte ya dimanche esalema. Na sima madi asengaki litatoli ya malamu ya mama na ye pe abatisaki ye na lac esika madi akolaki na bomwana. Amen. Oyo nde esengo penza ya komona mabota esangani kati na Kristo longonya na bino Stacy na madi. Episode oyo ya GNN
ekozala neteni ya momesano ya mokolo moko na bomo ya disciple moko ya kokamwa te, kasi tokotala mingi ba disciple pene ya 11 000 ya mouvement sold out na mokili mobimba oyo bazali pe ba ambassadeur ya mercy na mokolo ya mercy. Mingi kati na biso tosalaki mosala ya mokolo ya 10 juin, kasi mwa eklesia misusu ebongisi mikolo ya mercy mposo moko liboso to mposo moko na sima. Totala mokolo moko na vie ya ba ambassadeur ya mercy. Motema ya Yesu ezali kosalela bato, kozala na boyokani na bato, pe kolinga bato. Kokokisa baposa na bango. Na lolenge oyo balingi, esengeli kokokisama. Pe merci epesaka libaku wana po ete tokobima na masanga, pe tokokutana na baposa wana po na lisanga wana. Mbula oyo tozalaki koncentre na bilenge. Il faut kaka kosala ba étude lokola Fonds National Yabana na Nations Unies. 1.8 milliard yaba heure oyo ebungisamaki mpona pandémie. Éducation yabana mike oyo e affectaki ba vie sociale na bango mpe santé mentale na bango. Na yango mpona mercy kopesa bana nguya na nzela ya lisano ezali kaka ebandeli. Tolingi kokoba kosalisa bana wana na mokili mobimba po ete bazali avenir na biso. Tokoki ko evangelize na mokili, tokoki kokende kokabola bondimi na biso. Tosengeli tobatela bato na molimo, kasi ezali na citation moko ya Curver Bedo alobaki bato bakoyoka liloba ya Nzambe te soki bazali kokufa na nzala. Mpe koyeba ete bato bazalaka na susi te ya koyeba oyo boyebi kino bakoyeba lolenge kani bozalaka na susi na bino moko. Oyo ezali mokolo na biso ya 14e anniversaire ya mokolo ya mercy. Tosili kozala na makoki ya kosala na kontinant moko na moko oyo ezali na bato. Na yango, tozalaki na ba projet na mokili mobimba. Ndakisa na Haiti, basalaki mokolo ya bopeto epai bakotaki. Bazalaki kolona banzete po ezali esika oyo bazamba ekatanaki. Mpe balingi kokoba kosala yango na boumeli ya mbula mobimba. Sikoyo tozali na bana 62 na ekole. Tozali kolikia ete tokokolisa yango na mbula ezali koya kino na bana 85. Na Brésil mpe na Sao Paulo bazalaki na projet moko po na bana 270. Mokolo ya mercy po na bana oyo esika bazalaki kosakana, bazalaki pe kosala ba maquillage, ezalaki lokola carnaval po na bana na favela. Favela ezali communauté moko ya ba pauvre makasi. Balobelaki lolenge bamimonaka na sécurité tango ba ambassadeur ya mercy bayaka. Pe na sima tokendaki na Johannesburg na mokolo na bango ya mercy. Mpe bana bazalaki 100 na école mosusu. Yango wana bana bazalaki kaka kosangana nzinga nzinga. Pe na sima bazwaki ekateli ete balingi koyembela biso banzembo. Kaka na esengo na bango ya kozala na makoki ya koyembela biso pe koyemba elongo. Ezalaki penza tango moko ya tina mingi pona biso. Bato ya conseil d'administration pona ekole mpe bakambi ya ekole na bango nyonso bazalaki. Pe bazalaki kaka kozindisama na esengo mpe botondi pona nyonso oyo tosalaki. Bana bazalaka na libaku oyo te ya komonaka bolingo pe boboto ya bato ya boye. Lokola bino ba ambassadeur ya mercy. Pe batunaki biso soki tokoki kosala mosala moko mbala na mbala. Mpe mokambi ya ekole alobaki na kolinga koya na eklesia mpe kotala. Lokola mpe moko ya ba membre ya conseil d'administration. Pe na sima tokendaki na Lagos po na conférence ya ba mission ya Afrique esika tozalaki na ekole ya mercy ya solo. Yango wana tozwaki ekateli ya kobenga ba disciple po na kozala na makoki ya kokende kotala ekole. Ba disciple bazalaki wana po na kosakana. Tozalaki kobeta Scrabble, tozalaki kobeta lisano ya jeu de marais. Ezalaki na mwa piscine po bana batisa makolo na bango. Pe tozalaki koyemba banzembo na sima toliaki bilei. Ezalaki bongo. Tozalaki na projet moko esika tozana ekole na bana 100
Tozala ki na projet moko ya koti ya bope tokuna. Na ekol na biso na Lagos na Nigeria. Mokambi ya ekol oyo tozo lobela. Azali sikoyo disciple po na ekol. Mpe ba projet ya Mercy. Yena mwasi na ye, balobi bana bazala ki kolala mpongi, bakoka ki kotanga te. Mpe oyo ezali kartye moko ya bobola mingi na Lagos. Sikoyo, bana bazali kolia mokolo na mokolo. Bazala ki kolia kaka mbala moko na mokolo mobimba. Mpe bazali na ekenge makasi. Bazali kokende kelasi, mpe bazali kokamwisa bato. Samoa oyo bana bazali koyekola ndenge ya kolona banzete, bana mike bazali koyekola ndenge ya kobongisa mabele kolona banzete mpo ekola. Yango wana basalaki bongo mpo na bato ya mboka. Mpe wana ezalaki mokolo na bango ya Mercy. Na sima basangisaki bana nyoso esika moko. Bazalaki na mwa mateya, mpe na sima bazalaki koleisa bango. Ezalaki kaka mokolo ya feti. Mpo na bana oyo bakendaka kelasi te, bazali na balabala, libaku kitoko po na bango. Pe centre communautaire eko s'occupe na bana wana, po na avenir na bango, pe kozala na ba classe mokolo na mokolo. Pe ezali vraiment intéressant mingi po bomoni tango tokota ki na babilamba na biso ya ver, miso na bango engengaki. Ba mitunaki, oyo bazali banani, nasima to bandaki kosolola na bango. Koyemba, kosakana, yangonde balingaka mingi. Bako zala, bako influence kaka bango mokote, kasi mabota na bango, mpe ba communauté na bango, mpe na espoir mboka na bango mobimba, mpe kopesa bango avenir. Na yango, bana oyo bako bima, mpe bako futa yango liboso. Pe moto moko asalisaki bango. Balingi ete ba meka kote ya bango, mpe kopesa bango ba formation po na kokende kofuta yango liboso. Matondo Nick na Denise Bordieri, bakambia secteur mondial ya Mercy. Pe équipe na bino ya bakambi ya Mercy na mokili mobimba po na ba projet pe ba programme ebele ya kokamwa. Basusu kati na bino, bokoki ko se souvenir na saison 2. Libati si ya kobosa na te ya Joseph Nelson Senior, tata ya Joseph Nelson Junior. Abatisa makitango akokisaki 105 ans na sima ya 30 ans ya botamboli ya mwana na ye ya mobali elongo na Nzambe pe kosambela ete mokolo moko akoma disciple oyo azwa libatisi. Amen. Pe lisusu ekoki kosalema te kobosa na lolenge nini Nzambe ayanolaki libondeli ya kip ya mibu 50 po na maman na ye ya 93 ans azwa libatisi na mobu moleki. Wow! Nzambe azali kokoba kolakisa ete tosengeli tango nyonso kobondela pe kotika mabota na biso ata mokete. Na eklesi ya Temps Fabaye, Jeanne Magdji, disciple ya Sembo ya 45 ans, alongaki kobatisa ya na ye ya mwasi ya 75 ans, Maureen. Totala likamusi oyo ya siki siki. Kokamwa, ezali penza ko simba motema, ko mona mbongwana ya motema ya kokamwa boye. 2023 ezali solo kokoba kozala mobu ya makamusi. Matondo mingi pona kosangana na biso na episode ya lelo ya GNN. Tosengi na bino bokabola yango na libota mpe baninga na bino po na kopalanganisa lisusu sango ya makamusi ya kokamwa ya Nzambe na mikolo oyo oyo ezali kosalema na mokili mobimba. Ezali bongo Joseph Matompila pe Rebecca Kitango oba memeli bino Good News Network. Sango malamu oyo nanu bomona te.